Bonjour à tout le monde. Et zangam tu nabino Gilmas. En tout cas, merci nabino batu oyo boza ko s'abonner na chaîne ya Chronique du Net TV. Merci pe nabino ba oyo boza ko liker, boza ko partager ba vidéo. Bino batu oyo boza na ba hésitement, boza ko hésiter ko s'abonner na ko senga nabino kaka bokota. Bokota, bokoli sa chaîne ya Chronique du Net TV oyo en tout cas ça fait du bien. Na ko pesa a passa mbote na Nangai na Michel Mbombo, Claire Bachimba, Edwige Filakembo, Queen Nela, Tapayo Le Gaulois, Niaou Niaou, Lila Skipei, Pamelo Ebongo, avec moi si Oyo, Azako Tika Ngai Jamais, Mireille Chipamaguillon, Milena Bazogo, Gisèle Toussevo, en tout cas, Mayasi Mayasi, Boza Wana, en tout cas, merci à trop na makamyosu Boza Kosala. Tozako na lingina demistifie makambu oyo fali amemaki ya kiarogasi na ye na ba plateau ya nati lokole mwana na ye oya futaka. Papa mukolo oya zako kweba kukontrole musala na ye te. Telemaki bambongo ekoma nango liboso musala sima yango na eko lobelabino purkua makambu wana ezako salema. So tozongi sima na kolosolola na fali direct. Parce que ça n'engage que fali na niki la Barcelone moi si ya kitoko makasi oyo banda mokile e banda timo kile ko kufa fali ko tikala jamais ko zwa si kitoko lokola niki Barcelone jamais e ko zala te poazo kan ba pesa pesa ke basi me oyo ezalaki loto na ye ezalaki tombola penda oyo akokine ko gérer te po kitoko le ki mingi jalousie et le ki fali makasi yango azoko ka penda nikite yango komi ko te pat pa koloba lo babilobela azako bosa na ke mama oyo mwasi kitoko oyo na beauté oyo niki menga la Barcelone asala tropo na yo fali mwasi osoki botali ngana zoloba makambo eza na réseaux sociaux. Parce que naza ko analyser makambo naza ko yoka na réseaux sociaux. Moi si na ba niveau ya 16 ans, ye moko alobi azako kusala soki ba cheque ko kende ko iba paka ka. Moi si ake ko iba ko sala makambo o eza ya age na yete kaka po a satisfaire yo. Aza asali risque ya ko bebisa casier judiciaire na ye na poto po na kaka ko sali sa yo kende liboso. Alinga ki jamais atika yo na pasi. Amona ki yo na pasi. Alingia tombola yo apesi yo mikanda. Mbongo ezalaki te alukisi mbongo na marke na ye. Po akangise yo mbongo akabela ko ba mbongo. Lelo makamboza ko sala ye yangoyo. Arogasi ya boza ko meleka nango na televizyo. Po na ko degrade mama ya bana na yo. Bana na yo bauti ko tala ba video wana. Tala yo moko. Yo moko fali tala makambu bana no bazo komana ba page na bango. Baza stupefait. Baza etonné na comportement na yo. Baza etonné. Baza stupefait na bilobela na yo ya pamba pamba aver mama na bango. Ce n'est pas bien du tout fali. Je te conseille attaque congolais mais na suka eza bana na yo. Biso toza koloba parce que tolingi bana no ba kende école. Basil sa classe sa kozala na ba trauma. Ba traumatisme eza mingi na ba niveau universitaire. Soki yo oleka na université te, pesa bango chasse ba kende ba sili sa ta classe. Niki menga, abotela yo bana, oebi pasi ya kobota fali. Pasi ya kozala na 9 mois pena ya nini? Ya zemi, 9 mois. Mutu azalaka na zemi na yo wana. A même ta uzalaka na ope wana, toza bikenda bikenda. Oza mubale ya oza responsable ya kozala wana er mwasi ya zana ba probleme ya zemi. Ozo bima bima. Mea si porte mwana bana na yo na libumu. Azo kendo hospital. Obi kombe de makila zako bima. Po mwana abima. Tala baba video ne zaka na ba YouTube ndenge mutabotaka. Soki omoni biloko wana okobana ko respecte basi a même temps. Me oza soso dizaka kipaka kokolo ndengo lobaka me eloko wana ekangi yo yo ozaka kipaka kokolo te soko zala okipaka te nde sara tola lelo azana na soki na tribunal te okipaka mutu oya kipaka makambu te eza ba inosbi eza ba wera eza ba fere gola bangonde ba kipaka kakokolo bango wana me yo eloko muke esopio
Tala makambo za komema na réseaux sociaux na ba télévision makambo ya mwasi oyo amon ayoka pasi libumu na penda oshanja forme naye oshanja morphologie naye na pona zemi wana andima makambo wana nyoso po apeso pe bomengo na suka meleloza koloba makambo naye sa respect pe ba journaliste baza koyamba yo oza kobangisa bango oloba penda na réseau na télévision loba kumisangai kumisazo bisa penda na tilokole kumisanga Azo, papa ya boy na tilokole papa ya boy aza aloba aza kumisa pe falobi kumisanga akumisi peye atuka makambo to mwana na to mwana Kongo oyo pona mbongo muke boto baza capable ya kuboma bande kona bango pona mbongo ya boy na tilokola sopi bule abosani Valeria mama et puis eloko salinga penda soni pe pasi Fali alobela makambo ya basi oyo baza viole na est basi oyo baza soki ba vre ya nini donc nikimenga yo di ero lobi penda ke osakani ne pe oleki oyebi parole wana ekoki kokanga yo vi mobimba kaka parole wana osakani ne na niveau ya poto a basakana kate barogasi wana oza komema na réseaux sociaux eza bien ozo sepelisa bafani na yo Mais na ndenge ya logique soki niki menga lelo lobi na telemi okokokate oyebi obebi sela evi mutu asinya penda age na ya muke wana azala nayo asalisa yo na ba age ya 16 ans malgré ça oza ingra azu zemi akumbi zemi olobi ozonga kasimate mwana mibale abimeli textuellement donc indirectement Oza koniye mwana wana eroza koloba uzonga kasimate. Donc zemi amibale wana ozala kite. Wana za kolakisa deja ke oza kobenga mama ya bana na yo infidel pe owangani mwana ya mibale wana. Soki mutu asali ba dediksyo, asali analize na makambo lobaki, se sa message o yaki kopesa batu na ba televizyon. E puis soki mutu alobi, aza koloba. Est-ce que papa est responsable? Mutu azako kanisa, mutu azape nana ba réflexion normale avec nini na tête azoba ke nazana bana tamus bakolandanga bakoyoka ngai. Mais ozako loba anyway, ozako loba anyhow. Parce que oza fali poupa. Pen ozako akize bato ezana bato baza sima makambo wana. Yoza ozana nu ni grandeur na yo oza komimona oleki nano nani fale oza koloba soko longoli kaskete na yo nani mutu alati so kaskete ya kiru ya king nani mutu alati so kaskete ya king wana toloba nani toloba te nani mutu alati so kaskete ya king awa toyebi wera sono babenga ke roi de la forêt depuis wenge ya kala baze kobenga le roi mokonzi ya banyamazali wera sono le roi de la forêt babenga ke jibeti le roi benga ke de la forêt Yosika ba nani mutu alati sayo kurona ya kiroa ya kisoki ya kikingi nani mutu alati sayo olekie menea na koyemba eroza koloba nzembo fly sokeza amen oza aroga moko bwe na tik donc nazo ko prendre yo lisusu te oza aroga ozolinga kondimisa batu makambu na force koti makambu ale okota tena batu oyo baebi makambu nga naza na makambu ya nikina ngina kota na muziki te soyo na kota na muziki tangu suna emisio e kolanda Moi, si on a beauté, a beauté, donc zemi, andimi ko transforme nzoto na ye, po ape sa yo bana. Andimi ko transforme nzoto na ye, andimi ko kufobi pas ya zemi, el mutazo ke nen hôpital e wana. Eza entre la vie et la mort, andimi makambwana nyoso, po ape sa yo kaka, eloko za nango posa, ape sa yo mwana, ape si yo mwana mwasi, ape si yo mikanda, nasuko za ko pesa ye nini. Remerciement yango wana, Sika bino bana basi oyo pe sika naza ko pesela pe bino bana basi oyo nano bokomi na situation wana te boza komi sacrifier mingi pona ba musicien anasuka bakoma ka ba ingra yango wana bomoni conséquence nikimenga sali tu asali nyoso me eloko nini ayeko zwa nasuka ingratitude kofia loba yango deja depuis kala ke falaise la ka ingra Sika lelo bomoni sika ke ingratitude ne faso za kobima. Mutu asa apesi ba papier. Apesi e bana.
apesie lokumu po mwana mwasi aza na ba secret aza ko mi donc aza ko bomba makambo ebele po na ko respecter Fali mais na suka nango eza nini ko dénigrer ye ko saboter ye niki bimisa soko aza na ve oza pena mutu ya vérité so makambo eza penza bezite bimisa ba vérité oko ya ko zwa tasio pamba ko ya ko bela pamba oko ya ko tika bana na yo oyo zo ye bate ba ko tika na maboko ya nani po Fali azin akoki jamais ko gérer bana oyo sam mama na bango po niki men na na ke chapi na kebite ki akondima bana oso ki yo zate soki oza ko bomba na motema bimisa tango yango yo bimisa ngana komi na suka bimisa puis ngana kei à la prochaine ciao.